Boa tarde, bandeko na ngai bolandaka nga mingi na émission oyo. Boyebi naza na kombo ya Sœur Mireille, aza serviteur ya Nzambe, nalinga mpe makambo ya Nzambe mingi. Ngonga na biso ekoki to kolanda papa moko na oyo sika ngamu na bengisi na conversa moko boye onga na kosolola na ye oyo tokolanda elongo bino na ngai. Tokolanda ye nga nalingi na bode lisolo moko na ye na kolobela miracle. Na kotuna miracle soki elingi oloba nini nayeba bino nanga mpe toyeba mpo nayokaka miracle ezosalema mingi na baeglise nayebaka te ewutaka wapi ntina nango nini esalaka mutu asala miracle mpo mutu wana azali lokola ngai ndenge nazali ndenge nini ye fasala miracle nga oyo nakoka kosala te yango sujet na biso oyo ya lelo tokosolola na tata oyo bomona pembeni nazobengisa sikoyo. Boa tarde papa. Merci, bonne tarde. Papa, on va me présenter na bandeko balanda biso sikoyo. Ok, merci beaucoup. Na bengisami na kombo ya évangéliste Bishop Lukoki Jean-Claude. Papa Jean-Claude Lukoki. Okoki koyebisa ngai mission na yo ebanda ndenge nini ya kofongola église. Merci beaucoup pour na kopesa nga maloba. Je pense que pour na kofongola église oyo tozobenga na kombo ya vie miracle en Jésus-Christ, zalaki une révélation ou tapanza. Papa Jean-Claude, nini oyo etindaki yo obanda kosalela Nzambe? Ok, merci beaucoup. Je pense que nous allons parler un peu sur l'histoire nanga. Avant tout d'abord, on a bandosé la Nzambe. Nazalaki mo pagano, on est baki Nzambe te. Motoyo ayebaki kaka makambo ya mokili. Ayebaki pena Nzambe te. Et cela m'a dit que comme mokili yango eza mokili o satana sa kwea si akota pona kobebisa bavi ya batu nde bisika nini satan abebisaki vi na nga ntango satana abebisaki vi na nga na bamaladi kilikili esalaki quand même ke ebomaki baétude na nga nakomaki mpenza un grand maladif un homme maladif oyo nakomaki quand même référence na kati ya quartier oyebi ke ntango moto azobela eza kaka na bato mibale bamikimisaka makasi ezalaka toujours papa mpe mama esalaki ke papa na ngai na mama bamitungisa makasi mpenza koluka solution mpona kobika na nga me elobi koyaki te plus de 20 ans na basouffrance ya maladi ndako na banda kotambola naye kokóma infirme ngambo nazalaki bien naye kokóma na bourse oyo babengaka kuki na nsima mokongo ngai komona banda kotanga nazalaki deya na mayele ya kotanga kelasi esalaki betide ekufaki alors esalaki quand même ke vi na ngai ebebelaki wana nde na nzela wana ndenge nzambe asalaki ngolu nakutamaki na moto moko ateyaki nga sango malamu ya kosala ke naki kobongola motema nde nakobongola motema naki kondima yesu nde yesu aki kobikisa ngai ntango yesu aki kobikisa ngai namonaki ke lokola na biki nakotika so nzambe te nde namekangamaki mpe na nzambe na mozindo jusqu'à ce que nzambe na bolingo na ye aye kopona ngai moko abekipie lokola intercesseur lokola gagneur d'âme ti koservi nzambe na bobangi nyonso eki kosala ke na ntango ekokisamaki nzambe aya kopesa étoile ya lotomo. Merci. Merci papa na ngai. Papa Jean-Claude okoyebisa ngai ntango yo obongolaki motema oyambaki yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na oyo asalelaki yo obandaki mbala moko na kipaster ou bien obandaki na frère nalingi oyebisa biso toyeba. Non, tout d'abord komaki moto abongoli motema koma moko pasteur nakoki kokoma moko pasteur te nsima na kobongola motema na ngai esengeli nakamata baptême au nom de Jésus Christ nazalaki baptisé na 1982 na njile epai ya révérend oyo bazali kobenga Vua Kindosa Maku, représentant légal et fondateur du ministère mondial gagner les âmes au Seigneur Jésus. Tant on a qui li bat ici, na simanango na legaki na ba formation ba disciple. Papa Jean-Claude, okoyebisa ngai na ntango wana ntango bozalaka na palanka me na bandaki koyoka ezalaki kuna makasi koboma bato na minduki koboma bato na bambeli na machete me lolenge nini bino bandaki kovivre na kati ya bitumba wana? Oh, merci beaucoup. C'est clair. Bisika oyo bitumba ya Masasi ezali to bitumba ya des partis politiques ezali. C'est clair eza na ba misu bakufaka mais biso ezalaki parce que biso toyaki na mission mpona kosalela Nzambe
toyaki na mission ya politique te ezalaki difficile nzambe atikaka bafille na biso la livre na diable parce que mission na biso nano ezalaki nano atteinte pourquoi nzambe akopermettre tokufa c'est clair. Mutu wana azalaki na posa lolenga banda koluka papa wana ya unita na bino liso elongo bokufa bokende nzela moko na ye. Mais effectivement ntango bazomona yo ovandi na esika oyo te ovandi na ndako ya mutu oyo aza supposons ya membre ya unita baomona koza membre politique wana or non kozala membre ya parti ezalaka likambo kolakisa boye te likambo ya motema mutu moni koloba te kovanda na ndako ya mutu ya epela oza mutu epela te mutu avandaka na ndako ya mutu ya unita aza mutu ya unita eza archi faux. Merci papa. Papa oyebi ke na pomotaka yo un jour nga na koniata église vida milagre na ya koyeba papa milagre nini oyo salaka. Lelo na kokisi yango. Na kokisi yango na ye komimonela papa oyo lobaka na moni yango na misu. Yango na lingi na lobela miracle. Eloko na ye komone elekeli ngai. Elekeli ngai papa. Makambo oyo salaka. Obata meli wapi yebisa ngai. Oh, secret ça facile comme bonjour. Tout d'abord, il faut pas comprendre. Miracle eza eloko oyo mutu asali te mais emone na miso ya bato. Miracle eza eloko eza surnaturel. Jésus mutu alobaki yango na Marc chapitre 16 verset 15 à 20 alobi bokende koteya sango malamu baoyo bakondima bakozwa libatisi na nkombo na nga bakobika. Alobi bato bakokende botala miracle ekolanda bango. Alobi na pesi bango nguya ya kochasse milieu mabe ya kobikisa bato ya maladi pe ya kosekusa bawa. Donc miracle ezali force ya corps humanité mais eza corps moko eza force moko pardon o badiri kobenga force surnaturelle. Mais papa Jean-Claude yebisa biso ngai penza eloko moko na lingi na yeba na kota ba église ebele na sina kota na kepe visite mais likambo nga na yeko kuta lelo na vida milagre elekeli ngai papa te ozo bomba mangai neti kaka mutu moko boya simbela ko eloko moko boyo ningisaka oyo po lelo na mimoneli batu bazo kweya mutu akwei agangi azo sote akwei azo ganga pe akoloba kombo ya mutu asa na kati na ye papa te nga ozo kosa ngai na moni neti oza na eloko moko boye mutu moko boye quelque part aningisaka eloko wana. Oh, merci beaucoup. C'est tout à fait normal. Ya koloba ke papa oza na eloko moko boye. Un jour Jésus, référence na yango. Yesu azobikisa bato malade. Ezalaki na prophète te. O babengaki Nicodème. Jean chapitre 3, eza wana. Ayeba ya Jésus. Alobi toyoki sango na yo. Pe na moni makambo zosala. Ni Nicodème alobaki. Alobi très bien. Na comprendre que yo za docteur outi na Nzambe. Ngai naza docteur outi na bato. Alobi makambo zosala mutu akosala ngo te. Soki Nzambe aza na kati na ye te. Nga nasalaka miracle. Mais oyo asalaka miracle eza oyo nga na ndimela. Oyo nga nasalaka miracle eza Jésus Christ. Yango boko remarqué na prédication na nga to na ba prédication na nga thème central ya munoko na nga ya mateya na nga c'est Jésus parce que c'est lui qui est le maître de faire toutes sortes de miracles. Merci. Papa Jean-Claude sikoyo na bapasteur oyo bazaki mpo nasanganaka deja na lingomba na ngai namona nanu te mutu akwei atie loboko mutu akwei serake bawana basalelaka yesu te na solo bakweisaka bato milimo mabe elobaka te kati na bato oyo baya koluka Nzambe. Mama journaliste na bondeli yo kolukelanga polémique te. Nazoluka polémique te papa ezali réalité oyo ngai namonaka. Merci beaucoup. Vous savez que eza na ba question na kozongisa pe na question comme réponse mais na question. OK. Ba pasteur oyo bazosala miracle te to bazobikisa bato te otuninga motuna est-ce que bauti na Nzambe bien bauti na Nzambe te mama Yesu sapesaki biso yano bandeko bauti kolanda visionnaire ya lingomba ya vida milagre oyo auti koloba ye moko sikoyo botolanda image ya fuli ya bato oyo etunisamaki lelo na kati ya église ya vida milagre na biloko oyo euti kozika ezikisami na mai kaka ya pamba tolandi biso nyonso.
veja como o diabo está operando. Para deixar ou para tirar? Tirar mesmo. Olha, veja só como que o homem de Deus conseguiu localizar onde que semeou no feitiço, tá tirar aquilo com o poder do fogo do Espírito Santo. Olha só como que o feiticeiro gosta de estragar a vida das pessoas. Olha, tirando aquilo com poder, tirando aquilo em nome poderoso do Senhor Jesus Cristo. Olha o feiticeiro, olha o feitiço ser queimado no poder do Senhor Jesus Cristo. Para que nós tumbamos na mãe. Sabe aí eu aí. Não como. Merci bino moko bouti komona lolenge nini biloko oyo ndenge eziki na kati ya mai ya pamba. Bomoni pe fuli ya bato oyo etonisami lelo na lingomba oyo babengi vida milagre. Papa, biloko wana pena ezikisami kaka na mai ya pamba. Mais bomona ki bino mona bililingi. Bato baotala image baomona bien. Na simba ke lokote. Na simba ke lokote a part mai kaka. Na sambeli nzambe. Tango na bandi ko sopa mai liko nango. Nde moto bandi kopela tout le monde amoni ba image ngaza sur place. Bandeko bauti kolanda papa lolenge auti ko répondre biso ezali kaka yo fo yeba lolenge nyoko bondela nzambe na yo bible ezaka kaka moko foko yeba bisika nyoko kota po omona milagre oyo. Papa oko ebisa ngai lingomba ya vida milagre ezali kaka na Luanda combien de places bien na Mbanza Congo combien de places? Merci beaucoup. Vie miracle banana Luanda. Depuis le 5 mai 2015, Sika Vie Miracle Bandaki na Luanda. Na moment où tozolo bake na grâce ya Nzambe Vie Miracle na Luanda, toza siège na biso na Viana na Bairu ya Molemfu, justement na rua ya Epale, epai tozali pe na côté ya Miru, toza na cellule moko lokola deuxième église awa pe na niveau Mbanza Congo. Toi déjà na siège na biso provincial eza bongo na Bairu Fumu na quartier babengaka Mangengo pe tozali na deuxième église na quartier babengaka Kinzikaza. Et à part ça toi na église na Congo démocrate na Bandal ezali toza pe na église na niveau ya Lubumbashi eza déjà pe toza na église na mikili ya poto kuna wapi na Irlande sika mwana biso maku azali. Papa Jean-Claude, oko ebisa ngai se organizaka ndenge nini na bisika oyo ezali église ya bisika ebele ndenge nini okabolaka bata na yo? Kokabola bata eza nango facile comme bonjour parce que Bible lobi chaque chose à son temps. Nazoyeba kodiviser bata na nga lokola naza na Mbanza Congo na minute oyo. Après 2 semaines naza Luanda, après Luanda naza pe na esika mosusu. Donc na facilité kokesanisa bata na nga par rapport ya vision. Boa tarde, papá. Boa tarde, sim. O papá pode se apresentar. O papá, qual é o seu nome? Eu sou o papá Rafael. Obrigado, papá Rafael. Papá Rafael, reza nesta igreja? Sim, eu rezo nesta igreja. Desde quando? Eu rezo nesta igreja, acho que desde a fundação da igreja. Desde a fundação. O que puxou o papá para começar a rezar nesta igreja Vida Milagre? Esta igreja, o que me puxou é a verdade, é a palavra da verdade que fala para o papá pastor. Aquilo que eu vejo, que está na Bíblia, aquilo que ele diz. E as maravilhas que eu assisto dentro da igreja, as pessoas que manifestam aquilo que o papá diz. E realmente isso me motivou eu também começar a vir participar na igreja. Obrigado, pai. Pai, hoje, domingo, conseguiste também rezar na tua igreja? Sim, hoje é domingo, consegui vir a tempo e hora na igreja, assisti o culto, terminou e estou aqui. E conseguiste assistir toda a coisa que se passou hoje na igreja? Sim, assisti tudo que se passou na igreja. O que me motivou até mais foi assistir a queimada do feitiço que se tirou, o pastor tirou e que veio queimar aqui na igreja. Aquilo me motivou muito. É verdade, papá?
Sim, eu vi que é verdade, porque com a água e aquilo a queimar a sair fumo, eu considerei a verdade, sim senhora. Significa é milagre, não é? Sim senhora, significa vida, milagre de Deus. Mas eu não acredito. Só uma coisa assim com água queimar. Não acredito, papá. Me explica mesmo. Como é que aconteceu isso? Bom, eu vi o papai pegar a água abençoada, a despejar dentro do saco onde estava o feitiço, e o feitiço a sair o fumo. Portanto, sem fogo, sem nada aquilo a sair o fumo, eu considero uma verdade, considero uma milagre, vida milagre de Deus. Obrigado, papá. O papá tem confiança com o teu pastor? Muita confiança, porque não é só da igreja que ele fez milagre, mesmo também dentro de mim, mesmo também em mim, já fez alguns milagres que eu considero e, portanto, a partir dali eu tenho muita confiança com o meu pastor. E o papá, o que conselho que você pode dar nas pessoas que não gostam de rezar e que fica toda hora dentro da casa, seja o dia de domingo, pensa aí na igreja. Qual é o conselho que pode dar nas pessoas que estão nos seguir agora, que estão em casa? A igreja é um lugar de bênção, a igreja é um lugar em que as pessoas manifestam os seus sentimentos, em que oram para Deus, em que oram para as suas vidas, para as suas famílias. Portanto, as pessoas que estão em casa, em que não vêm na igreja, para mim acho que é oportunidade para podermos vir à igreja e porque também podemos ver as coisas que estão a acontecer agora. Podemos entender que o mundo está quase no fim. Portanto, ficar em casa não nos dignifica. Vir à igreja, buscar bênção, buscar saúde, buscar aquilo que nós desejamos para a nossa família é muito importante. Acho que é bom as pessoas aderirem à igreja, virem à igreja para purificarem-se e tirar a maldade que as pessoas têm nas suas vidas. Muito obrigado, pai. Muito obrigado. Tenha boa tarde. Muito obrigado. Tchau. Amigos, amigas, vocês que estavam a nos seguir neste momento e com a ajuda da televisão, com a ajuda também do rádio nas bocas das pessoas, ouviram o nosso papá Garcia, tudo que ele falou agora, porque ele participou hoje domingo na igreja, a igreja que tem nome de Vida Milagre. Ele viu a milagre que aconteceu hoje domingo. Eu até própria me deixou uma coisa assim no coração, acreditei como não, mas acreditei sempre, porque ele me explicou muito, muito bem tudo o que se passou dentro da igreja. Amigos, amigas, vocês que não gostam de rezar, aproxime ao lado de Deus, Deus vai te responder tudo que você precisa. O papá, qual é o seu nome? Eduardo Jovelino. Eduardo Jovelino, muito obrigado. Papá reza na igreja Vida Milagre? Sim, rezo nessa igreja Vida Milagre. Desde quando? Recentemente. Ok, muito obrigado. O papá pode me explicar o que te levou, o que te deu aquela alegria para começar a frequentar todos os dias nesta igreja Vida Milagre? O que me incentivou que um dia que a minha mãe começou a rezar nessa igreja. Depois o pastor lhe disse que não vi algo atrás da vossa casa no quintal onde vocês viviam com vosso pai. Onde vocês viviam com vosso pai. Então a mãe nos avisou que não, o pastor disse que viu algo atrás da vossa casa no quintal onde vivia vosso pai. É assim que eu comecei a rezar. Depois disso, a mãe disse, não, todo mundo tem que começar a rezar lá. Começamos a rezar aqui, depois, ontem que foi sábado, o pastor disse, não, hoje tem que ir no bairro onde vocês viviam. Fomos lá com o pastor. Em que bairro? Lá no Banza Magina. Fomos lá com o pastor disse, é aqui nesse sítio onde tem essa coisa. Levamos enxada com a pá, cavamos o buraco, onde encontramos essa coisa, que o feiticeiro e amarraram todos os filhos da minha mãe, todos os filhos que nasceram da minha mãe estavam amarrados naquela coisa que eles enterraram atrás daquela casa. É assim, por quê? Por que fizeram isso? Vai para a maldade, né? Porque o feiticeiro não gosta de pessoas a progredir, não gosta de pessoas a sobressair na vida. É aquele só para amarrar a vida das pessoas, atrasar a vida das pessoas. Então, naquele tempo, as pessoas não conheciam a palavra. Agora que a pessoa, as igrejas abriu-se, que as pessoas já estão conhecendo a palavra e tudo está se descobrindo.
Então, os diabos satanás já estão com medo, porque as igrejas já estão descobrindo os poderes deles. E é assim que nós fomos desenterrar essas coisas que o pastor viu atrás da casa onde nós vivíamos. Porque onde vivíamos com o nosso pai, depois da morte do nosso pai, é assim que nós saímos de lá. Quer dizer, essa escola foi descobrir com a ajuda do pastor João Cláudio. Com a ajuda do pastor João Cláudio, sim, senhor. E quando ele conseguiu tirar aquelas coisas aí, o que é que ele fez com ele? Tirar aquelas coisas, fez a oração, as coisas já não tinham poder. Ele aqui na igreja, o pastor pegou a água sagrada, fez uma oração, depois da oração, entornou a água naquelas coisas e saiu o fumo. Queimou mesmo, o mano estava a ver mesmo que tá queimado. Eu presenciei, vi, queimou, saiu o fumo. Mano, o que é que você pode dizer nas pessoas que estão nos seguir nesse momento? O que é que eles podem fazer? Talvez tem uma coisa também atrás deles que não pode descobrir, mas com a ajuda do pastor pode se descobrir. O que é que você pode dizer com eles? O único conselho que eu posso dar aos amados é que acreditamos, temos a fé na obra do Senhor, temos a fé, porque estando em casa não vai descobrir nada, mas estando e se dedicando na igreja, com a ajuda dos pastores, vamos descobrir muitas coisas. Então, meus amigos, meus irmãos, não vamos ficar em casa sentado esperando e talvez um dia a sorte bate a tua porta, porque a sorte não vai bater a tua porta porque você não está se dedicando na igreja. Mas você tem que se dedicar na igreja para você descobrir o que você não descobria antes, para conhecer os teus inimigos, quem que te gosta, quem que não te gosta. Meu irmão, muito obrigado. Será que com esse milagre que aconteceu na tua vida, ou na vossa vida, na vida da mãe, na vida dos outros, como a tua família, será que o humano vai voltar atrás, deixar essa igreja ou esse Deus que fez milagre na tua vida? Não, eu vou continuar rezando, eu vou continuar lutando, eu vou continuar a levantar contra todos os meus inimigos, eu vou continuar a lutar, vou continuar a rezar, para que isso, o mal não volte. Muito obrigado, meu irmão. Muito obrigado. Tenha um bom dia. Amigos, amigas, nós ouvimos as palavras que saíram na boca do nosso irmão Garcia. O que ele próprio falou? Eles não sabiam de nada, toda a família deles. Afinal, quando o pai faleceu, a família do pai não gostaram, queria só para ficar com aquele quintal que deixou o pai. Então, com aquele coração que eles têm, foram tirar alguma coisa, enterraram atrás do quintal do nosso irmão que estava aqui, o irmão Garcia. Com a ajuda de Deus, conseguiram seguir o caminho de Deus. Um dia desse, o pastor, ele próprio, disse: eu vou chegar no vosso quintal, estou a ver alguma coisa que colocaram no vosso quintal, vou tirando. Eles também acreditam com a palavra do pastor. E ontem, sábado, foram tirar toda a coisa que enterraram, que a irmã, o tio, sei quem, não pode viver bem na família dele. E hoje levaram as coisas dentro da igreja. Meus irmãos, olha só, eu próprio até não consegui de pensar muito bem. E as coisas foi queimado dentro da igreja. Nunca vi na minha vida. Quer dizer, meu irmão que está em casa, a mamãe, papá, pode seguir o caminho de Deus. O caminho de Deus, coisa de Deus. Você vai descobrir, você está aonde e quem está na tua traje e tua vida vai ser melhorando. Próximo na igreja gostam de rezar muito. Bandeko na ngai nazali susu na lolenge ya mwana mobali nazomona pembeni na ngai. Tolingi toyeba yebino na ngai soki iye azali nani. Boa tarde. Boa tarde mama. Ya koloba mingi ezali te. Na mwa mukie oyo tozomeka kozwa na ngolo ya Nzambe oyo azopesa biso yango tomeka kopartage. Papa okoyebisa ngai kombo na yo nani bandeko bazolanda biso bayeba yo bayoka yo na ngai nayeba yo mpo nayebi yo te. Kombo na nga Frère Garcia, babenga nga na kombo ya Frère Garcia. Na botami awa pena na Mbanza Kongo, na koleli pe awa na Mbanza Kongo, na miniti oyo na Nzambe na grâce pe ngolu oyo asali kati na nga bakomi pe kobenga ngai musicien na kati ya lingomba ya Nzambe. Papa Garcia, osepela mingi kosalela Nzambe na yo? Nasepela mingi koadore ye, koyembela ye, po soki natali vi na ngai mobimba na ndima kokaba ngo pa Nzambe, po
bato mingi tokola na bango tobotama na bango na miniti oyo baza so invité bamisusu baza na baboloko kutu oyo baesala ata likambo moko te mais nga na mipesa mobimba spirituellement na ngai nyonso na mipesa mpa nzambe yango nalinga koyembela ye mpe koadore mpe kotosa ye. Papa, est-ce que oyebi musala oyo ozosala oyebi ke ozosalela yango mutu ya mokili te ozosalela yango nzambe? Nayebi musala oyo naosala nakoloba te ke na miniti oyo naza na posa lifuti mais lifuti na ngai eza mpa nzambe mpo na miniti oyo moto ya mokili akofuta ngai lobi yesu moto ya liboso banda oloba me ntango nzambe ye akofuta ngai akobeta lisolo mpa mutu te kaka ye moko na ngai. Papa Gracia yembelanga loyembo moko na yoka yo sirelima ozali pena moyembi bandeko pe balanda biso bayoka loyembo na yo. Banzembu eze bele siko nayebi te nzembu nini oyo nakoyemba mpo bandeko basepela nango to nzembu nini nakoyemba. Yaya pona nzembo nyonso oyo molimo santo akitisi epai na yo mpo bandeko balanda yo sikoyo. Napesi nzela na motema eloba ye oyo nyonso ekomeli yo ti lelo yo liboso ya kiti ya ngolu na yo e maloba ezanga te o. Napesi nzela na motema eloba ye oyo nyonso ekomeli yo ti lelo yo liboso ya kiti ya ngolu na yo e maloba ezanga te o. Napesi nzela na motema eloba ye oyo nyonso ekomeli yo ti lelo yo liboso ya kiti ya ngolu na yo e maloba ezanga te o. Nasepela mingi koyeba nzembo. Amen. Papa opesi nga lisusu na esengo eske nakokota na groupe na bino nakoma kosangana na bino oza na voix moka kitoko? Mama na groupe na biso toza na posa ya bato baya po lelo soki nzambe asali nga grâce kala mingi te banzembu to badiske mpe lingi ebima po nzambe asala biso deja ngolu oyo apesa biso po so totali na makambo ya nzambe toza na babengami toza mpe na baponami bamisusu babengama na mosala nzambe bamisusu mpe baponama na mosala nzambe mpo na ngai eza grâce mpe ngolu oyo nzambe asala mpo na ngai toza na posa ya bato baya eglise na biso eza mosika te kaka na entrada mangengo so kaka okomi na entrada mangengo otuni kaka igreja vida milagre bakolakisa ngo toza na posa ya bato boya oyo nyonso akotala émission oyo na tv na whatsapp na internet toza na posa ya bato ata oza na fora du pays elobi eloko te po mission na biso mpe oyo eza ntina tv toza na posa ya bato boya tosangana po tosala eloko oyo ya malamu oyo komona mpe na miso ya bato mpe na miso ya nzambe. Merci bandeko oyo bolandaka biso ntango nyonso tozalaki tozala awa na frère Garcia boyebi azali nani boyebi lolenge musala nini asalaka kati na église oyo babengi vida milagre ye azali musicien apromete biso ke bientôt na ngolo nzambe eza na badiske oyo kobima deja oyo bazosala na kati ya groupe na bango ndeko nango ozolandanga siko soki osepeli mpe koyembela nzambe na yo oyoki ndenge apesi adresse okoya na egreja oyo babengi vida milagre na rue Doge na mangengo okokuta frère Garcia mpe bokosangana elongo. Merci mpenza mingi bino bolandanga siko.